la famille, na pe simbo teska bozwami, se boza na moi bonjour, se boza na poka bonsoir. Ka eske bana kuta milabino, kombo na ngeza Mimi, naza mama ya bana 7, naza mariée na France précisément na mboka ya Angleterre. Ezali chaîne Mimi Kaka TV, so eza mbana liboso visiter chaîne na ngai ko kozanga tina ko s'abonner. Pe so ko s'abonner ko bosa tina ko cliquer ko notification po tozwaka ba vidéo na ngai tant na ko upload YouTube akoya na notifier ke Mimi Kaka TV atie vidéo po te o bana kolanda ngai afin ke po le kana contribuer na chaîne na ngai pe ko bosa tina ko tourner cloche po te cloche te osala ke o bana kolanda ba vidéo na ngai chaque fois que na poster na poste na sala kama makambo na chaîne na sala kama makambo belé na pesa ba conseil na ba jeune na biso bani ko expliquer na mariage na ba jeune couple na biso ata pe ba biso to sto umeli na sala ba vidéo ba motivation ménage ba motivation ya cooking batispe ba bien-être ba vlog même sur la famille na ngai ba retour des courses donc na sala kama makambo belé ceux qui osali intéressé ba compte déjà ko sepesa bino bozanga te na ko s'abonner nzamba ko eba na ko pambola bino. Donc, baboni na sur na pesi no mbote, ezala ba kala, ezala ba sika, tikete nzambe aleka, na kopamula bino ne boza ko soutenir Mimi Kaka TV. Donc, ko hésiter te so Mimi Kaka TV upload vidéo na e, partager ba jeune gens na zala pona ko e ba na ko aider bino, partager ba bino ba jeune gens mususu en fait ki ba on peut ba sanini, ba pe na ko découvrir Mimi Kaka TV, ba maman ezala ba papa, bo partager ba vidéo ko garder encore yo moko te mala mususu ko partager musimoninga mpesa kina ignorance akipe koyekola ata na ba vidéo ndenge nazali kosala boye. Donc ça plus tarder lelo toke bana kolobela ndenge nini mama jeune fille onu ko aspirer na mariage jeune couple ata pe biso ba mama ndenge nini ko attirer comment attirer un homme et lui garder ndenge nini ko bana ko attirer mobali na yo pe ko batela za toujours pembeni na yo. Donc nena moi quelques points moi quelques astuces maman jeune fille soko landiango bala msusu et puis ko sauver mariage na yo soki mariage na moi mbilinga oyoki boye la ndanga tant tout ça ba vidéo boye zala attentif so poso lekisi vidéo bala msusu côté msu point les qui intéressé pour na yo ceux qui monde que o skip ango même sous moyo catch fini vous ala te zaka mo mesano olandi vidéo tina suka po et ozwa idée en fait yo bande no ko ba na ko sala so yam suku te na ma problème et ko sanini et qui occupe ko aider yo en plus pe so taper vidéo ko skipper publicité te pour publicité ne ko sala ke et yango nde ko sala ke moi 1 centime moi 2 centimes ko taper te YouTube allez dans la foot à Mimi Kaka TV. Donc comment attirer un homme et lui garder. Donc il y a quelques points le théorie ko solo là ba jeune fille na biso ni ko aspirer na mariage prêter attention ata pe bino ba jeune couple ba jeune mari prêter attention maman peut prêter attention madame sous c'est au sanini et ko bana ko aider na ba toujours que on apprend tous les jours et le ko sika na mokili yo ezalité nyonso so elubama lango pe salama toaka toujours na kaka pona ko répéter kaka po toza ba être humain moi ba oublie ezanga kate. Donc pesanga matoi landa mbala msusu nzambe akweba na ko apprendre ata un plus katina vidéo oyo. Donc pour na kweba na ko tirer un nom maman yo na ba toujours maman moko fomiye ba oyeba position na yo oyeba ndenge ozali oyeba ba valeur na yo. Donc ndo koyeba na ko sanini okoyeba na ko batela ezali libala na yo surtout ba jeune fille na so za kota mariage ko se précipiter na pesa no toujours conseil que so comme ko za na hérédité ko la kota te fanda na nu ye ko la so mun ko komi mature enough komi na maturité ndo sanini oyebiki na ko s'engager so comme ko za na mature enough to za na maturité te ko la ko kota libala te po te libala ezali eza challenge libala ezali panangu batene to loba comment ke nguba na lipoti ko lia bobu te sime e ba ke libala okuta na makambo belé soko soza préparer te au monde qui est au ko abandonner mais soko za préparer ba côté avec qui so likambo yeboye na osala boye au monde qui oza ko apprendre ya wana bozala wana bo apprendre pesi mama pas zo la sona nda couper fungola mato ebe yo ke la mama ata peso zo le capé boye ba baza pe côté ya ba minyo so bazo kamino so bazo rater so monde que ezali ya malamu et ko baksa un plus na fitting mariage na yo bien ko baksa un plus na mariage pour le moment no ozali o cheme so monde ozu ya mais so monde que et quoi pour na ko détruire pour na ko déstabiliser foyer na yo bien fitting mariage na yo sanini
otiango na poubelle. Donc ndenge ezali mpona koatire un homme mibali balingaka basi oyo baza baresponsable soki tokende na mpona biso bongo mama jeune fo bake ozala responsable to encourageaka bino ke ndenge ozali mpe baparent kende classe na yo tanga baklasse na ata soki mosika ata na bauniversité te baapprenticeship eza nango baapprentissage ezali nango quand même ozala mwa notion ozomona mibali balingaka basi bazala bazoba te mibali balinga mpe mwasi oyo aza na mwa maturité aza na mwa quelque chose oyo abike lelo soki na bino nabala ye akosani akoaporte plus kati na bomoi na ngai mpe mibali azoba ke nde naza kobala ye boye akozala responsable akozala aote ekere na ngai aote ekere na bana mpe aote ekere na kati ya ndako ozomona faut ozala responsable yango tolobaka toujours ke ntango ozona epa na bino jeune fille banda déjà koapprendre déjà kozala déjà indépendante indépendante oyo baki obana komisala ja makambo yo moko oza na ndako wana nano obali te mais obandi oza kozwa charge déjà ya ndako olamuki na ntongo obongisi ndako olambeli so bafrère na yo olambeli baparent na yo obongisi environnement omoni ke nyonso to oza nini oza déjà na indépendance déjà oza déjà na nini oza responsable emso mono oke mosala avokende mosala déjà na ndako ya baparent na yo obongisi ntango mpo ozomona ke responsabilité nyonso to yango wana ntango sikoyo yo kolinga mpe sikoyo kesala foyer na yo omoni ke déjà ezala na makila déjà mais soki oza responsable te dès ava autant oza na ndako ya parent na yo omoni ke ntina ntango okende ndako ya libala na yo omoni ke baresponsabilité wana okokango te mibali balingaka basi oyo baza responsable ayebi ke mwasi aza responsable aza indépendante ata nazala te auti kosala makambo ye moko mpo eza na basi mosusu ata na kati ya mabala donc aza kaka dépendant kaka na mobali nyonso azalaka mobali ya kosalela ye ata mosusu ata mo ampule mosusu ekufaki mpo achange il faut ka mobali ya kotia mosusu ata courant esilaki donc non mama donc il faut kozala indépendant ntango ozoya bongo mobali azomonake mwasi oyo mpenza nati koperdre ye te mpo ndenge azali aza kosoutenir nga ata so nalembi omona bakosa nini ya likambo ngo nazokoka te mosu akosa nini akoka mosu nalobaki nalembi omona olazelanga ntinga ntana kozala libre ye asasala mobali balingaka bongo azomona ke ozo apporte ye mais ozo apporte ye soutien mais soki omoni banda abalaki yo oza nango kaka wana atuna yo oza na eloko moko te ambition eza te donc ozomona opesaka baide te atiko basherie namoni mbongo naza nango esiko programme nini tosala nayebi na nga te ozomona ke mobala donc mobala ndenge wana koatire te aomona ke mosu nasali na nga perte ifa naluka na nga nasala nini naluka na nga mtu mosusu zala donc ezala responsable mama na kati ya ndako nabaki charge ya libala eza charge ya ndako eza charge na ngai ifu nalambela mobali na ngai nabongisa bilamba mobali na ngai nabongisa bana na ngai bana na ngai bazalaka toujours propre ndako na ngai ezalaka toujours propre mobali na ngai azala toujours propre ozwa mpe na baide sheri namoniki eloko boye tomekango nanu soki tomekango nanu ozomona ntango mbala azomona bongo omonaka bana kocoza na motema na ye obana tu koatire akozala kendakende sheri namonaki eloko boye olobi nini pesa ide ozomonaka mbali balingaka bongo ozala responsable mama soki moko oza mpe ata mwa notion eza te kende ata yekola na bato toujours mama foza créative créaka mama kozalaka mama zololo te bando babalaki ofandi babiki oyo ata kutu babiki oza famanga cuisine ofandi kaka bana esi bakoli olingi oke mosala te non soki tofandaka mosu na ndako tozalaka mosu na ndako mais ofoye ntango ozomona ke bana baza na mike mais soki omoni ke bana bakoli déjà mama luka quelque chose osala mpo lelo oyo bana nyonso bakokende sikoyo otikalaka na ndako kaka boye omona otikala yo moko sikoyo okomi koyengayengayenga non ntango okomutya mwa bizi soki bana nyonso bakeyekei omoni ke ekosala yo mpe bi ekozala nini ekozala indépendante bana bazala te bazala mobali azala te omoni ke okozala toujours na baactivité mama créaka zala responsable yebake ndako ezali responsabilité na ngai nateyake na mobali na ngai nateyake na bana na ngai nateyake na foyer na ngai donc omoni ke ozali wana ozali kobakisa 1+4 na bomo ya mobali na yo ozali indépendance okepe mosusu bacours non se bacours na yo ya formation na yo obandi mpe kosala donc ozomona ke ntango mbala bazomona bazobaka wi naza mpe nasala nini naza mpe na mwasi oyo akosala nini mwasi oyo azo atire yo ntango omona soki ozali te ozomona ke eloko moko esa nini eza na kati na bomoi na ye mama foza na tendre bamama lelo babungisi tendresse yo jeune fille ndenge ota na mariage fo bakia fo naza na tendre oza na tendresse toloba onde bafrançais balobaka mwasi aza na tendresse ozala mwasi oyo aza makasi lokola bakarater lokola bana mibali non mwasi azalaka douce mwasi azalaka tendre mwasi oza na tendresse ozokomona wanta mobali azomona oza na batendresse wana ozomaki mobali osala nini obana tu koatire mobali na yo mpo awana toujours oza liboso na toujours oza pembeni na yo soki oza mwasi oza tendre te ozaka mwasi ogangaganga kaka ozaka mwasi osilikaka bareponse ya mabe mobali akotuna likambo okateli
lingala ozomona ke wana ozopusa mobali no mosika metan mobali azomona ke ata soki mso alobelaki yo mabe omoni ke azomona kaka gisement na yo na nde kaka oyo répondre ye mo ekoteya yaba mwasi nanga seke nazokisi moteya mwasi nanga fana asala nini na réconcilie na mwasi nanga zala na tendresse mama lelo tobungisi tendresse mobali akozala boye donc tozokipe so mibali te mobali akokende mosala azongaki boye mama na bareseau sociaux nazoloba toujours mama azaka na telefone mama akota na whatsapp groupe soki groupe ya whatsapp so mama na groupe soki ya whatsapp kuna baza kochat mama akuta muna live yana kei aza kointervenir esu banda alamukaki papa akendaki na makende ya mosala atikaki na mbetu akozonga mpe wana papa donc abongisi nde ndako te abongisi bana te desordre non mama azala na tendresse oyebi ke mbala akendaki mosala mosa bandaka mosala so abandaka mosala 7h bandaka 6h déjà na ba 16h ba 15h akotaka bana ja kose préparer yango to baorganisation eleki nyonso bana deja kose prépare obiki soso nalambaki ezalaki biloko te fo nalamuka ntongo na bana deja kolambela ja mobali na ngai be bana na ngai bakendaki classe ntango bakozonga boye basala nini baya kuta deja biloko ezalaki obi so olambaki otiaki biloko na congélateur na ntongo mpe na buto so obimisaki yango wana bandi kolemba deja batango nyonso tokolamba kaka fufu tokolamba loso kaka nde bino bolingaka to mbala azokota boye ozoyamba mobali na yo surtout bagene fo fungola matoi zala tendre zala na tendresse zala na tendresse mbala azo mobali okoka mpo zala na bagene susu bakaka mbali na bango soni mpo apesa ata mbali ata mwa bizu abenga ata mbali sheri asimba ata mwa suki ya mobali asimba ata mwa mandefa mobali mwa bapartia mobali azoyoka soni aza mobali na yo aza mobali na yo so na nyango yo koyoka batabona po totika te même susu lokola bandomona epa na bino kuna mama azalaki na tabu donc yo mpe tabona yo jeune fille ozomema wakati nazaka libala na yo wana ezali okodétruire libala na yo tendresse mpe eza mpe moko mpe oyo esalaka ke libala mpe résister mpe mbala azokota boye ofungoli porte opesi mwa mobali no mwa babizo yami mobali na yo wana soki mpe possibilité ezali olongoli ata mobali no mwa chemise soki mwa veste soki alataki veste soki alataki elamba uniforme olongoli ye wana soki mpe mwa alataki mwa chose ofungoli te balase toyeza chaque jour te même so ata na mwa ata mosu na mwa ezaka mpo ya sala mosu tozalaka mpe bis mwanake tozalaka bis mais ozomona ntango mwa occasion epesami sala yango pourquoi pas osala yango otie oyambi ye wana sava chéri nzela elekaki bien mosala elekaki bien mbala mosu akutana makambo mpona bachauffe ye mutu kuna mosusu manager achauffe bacollègue bachauffe bacustomer mosusu ndenge ezalaka kaka salepaka nde esika okende kosala sikoyo mo ntango azomonaki aki wana deja ye nango nda chaleureuse deja oso oyambi ye deja parti à porte deja oso olambelaki ye deja azokota sa azokota deja amonaki table eza deja dressé la ntango amata likolo soki alingaka kosukola liboso ozomonaki ozoyambi avec accueil ozomaki ntango makambo moko ozo atire ozokota kati ya motema na ye partant na otama lokani soki anokeka mbamba asisi mosala na ye ngai nafana azonga na ngai nakemona madame na bana na ngai ye ozomona sikoyo soki makambo na ye azomona yango te azomona batendresse wana azomona yango te ata mwa bizo opesaka ye te ntango ayaka owelkamaka ye te akoya wana akuti oza na bafone ozosola na bakamarade na yo ata kutu bonjour opesi ye te bonsoir opesi ye te ça va chéri donc yo kutu ti temps fou sikoyo ozo expect ni mobali atira attention na ye ogarde mba non akolemba na ye seke mwasi apesa ndenge attention te sekanga mpe nasala nini akokende koluka moto akopesa attention moto akopesa tendresse aza mobali na yo osali wana oza kosimbasimba ye nyonso te nomonake amonaki mwasi nanga mpenza seke akonsidera ngai yo so ofanda no wana mobali ata kutu mwa kosekisaka mobali te ata posima ata mobali ata na mwa litama ata mosusu ezalaka mobali alataki so mwa akole esali so nini sheri ezala nano na moi mwa akole esali osalaka yango te otika mbala otambola na nzela kani oloka moto aliboma me aza na mwasi na ndako non donc il faut ozala tendre mama mobali mpe azala aza mpe na affection nde biso ozalaka na posa ke mibali mpe pesa so affection bapapa bazala mpe na posa affection wana bana mpe azala mpe na posa affection tokasataka biso bamama nde tozala mbai na ngai apesaka ngai affection te asalaka boye te apesaka ngai ata bizu te abengaka ngai ata sheri te asimba donc bango mpe bazalaka mpe na posa wana ntango azota mpe mosala mosu abimaki ntango azozonga amona mpe eke ozoconsidere ye otuni ye sheri osimbi ye okie na ye boye ozongi na ye boye omoni ke wana ozoyebaki wana mpe ozo atire mpe motema na ye ozo mpe posa nini ogarde ye toujours ozomona soki osalela yango te mama banda kosalela yango eza nango facile toyebake nyonso tozoyekola yo jeune fille oni koaspire yoka makambo oyo eza mpe ekoede yo na futur mariage na ata mpe yo jeune couple ozali wana koma libala noloka mama moko te donc bamama bakalana non yo soki omoni kobali sika lika libala na yo eza toujours chaleureuse
ozomona ke oza toujours chaleureuse mobali mpe oza na mpe bozana donc boza toujours ensemble omona ke libala na bino eosala nini ewana toujours kozala toujours suite. Donc tendresse eza très important mama ye ozolambeli mpe biloko alingaka ozoservir ye nabaka toujours ntango mobali azolia fo ozalaka wana eya te omoi ke so oza na mosala mais so oza na ndako mama tika bokipasion na yo tika na makambo bana wana yo yaka na kofandele pembeni wana boza kolia ta bozolia bozosolola ozomona ke itu soko olamaki biloko nalingaka omo makambo nyonso ezalaki na motema kobimiselaka ozomona mais soko soko tiki na yo ye azolia na ye oza na okipe te mais yo ofandeli na yo réseaux sociaux na yo boye baki elave eza kuna eyindaki ozofandi kuna ozotia bacommentaire mobali aza ye moko kuna donc ozomona ezopesa kitoko te tozala mpe tendresse mpe eza mpe moko mama so ozangaki tendresse obungisaki reprendre tendresse jeune fille jeune couple esala nini reprendre tendresse na yo omoni ke bana kosala mobali na yo prendre soin de soi toza toujours koloba ke hygiène corporelle eza très important aspect physique eza très important mama yo ntango ozalaki na obalaki te ozalaki na komibongisa balaka kobali okuti na ndako obandi kobota bana bakomi réseau bana bakokoma réseau na nini babaka même bilobi ke chaque chose a son temps il y a ntango ya bana ezali ntango ya yo moko ezali ntango ya mobali na yo ezali ntango ya nzambe ezali ntango mpe ya kosocialize ezali ntango donc chaque chose a son temps mpo soki osorganize na yo omoni ke ntango ekozala nango kaka yo mama ozalaka na temps te mpona nini organisation nde ezali te donc ezali mpe wana donc aspect physique mpe eza mpe important mobali mpo akotike mpe mobali na yo mobali mpe azolinga mpe amonaka mpe ozalaka toujours belle liboso na ye ozomona ezala oza mwindi ozala oza pembe donc azolingaka ke oyo aparete kaka belle kaka na misu na ye zwa ntango kobongisa nzoto na yo mama kokufela kaka obana te kokufela opongi te soki nini te non zwa ta na yo soki omonoke suki asali te kende kosala suki na yo bongisa suki na yo kozala na suki wana banda suki okangaki te mwa 3 mois suki elumbi solo oni kosukola suki te oni kolongola suki te ozali wana omona olingi koprendre soin na yo te meme nini omoni kelonge ebebi salama basoin de visage landela basoin de visage na yo ozosala te mo basoin de visage na yo ata deux fois na semaine soki okokana ata une fois na semaine omoni kosala nini ekoyebana koyede mpona nini ogarde mpe poso na yo soma mafuta no ya bien soma biloko na batoilette teke nalobaka toujours mama okenda na mosala ata soki na mosala de senga papa mbongo apesa yo osala nini oinvesti na baskin care na yo na balingerie na yo ozomona mpo nini obana toujours mpe koatire moba eloko mpe esala mpe ekimisa mpe mibali mpo ozomona ke salite bama soki salite eleki ekimisa ata nzambe na biso mpe alingaka mpe salite te ozomona esika molimo esato ezali elingaka salite te elingaka mpe desordre te mibongisa balobi te komibongisa il faut ozalaka na bamillion il faut ozalaka na mbongo ebele no na moki oza nango wana so oyebi ya komibongisa deja mpe ntango okoma ebele omoni ke ekozala toujours omoni ke propriété ekosala nini ekobakisama lisusu mais yo na moki oza nango ozokoka te ata so po komi nango ebele osala nini okoka kaka te bongisa nzoto na yo bongisa poso ya nzoto na yo somo mafuta eza concordance na nini na po na yo don napesaka toujours ke mama akozangaka bawili te ozalaka toujours mosoirage namonaka mama misu nakamwaka azotambola nzela ye moko aza nanu sèche aza na po sèche mais azongi koteke ya poso na ye te omona poso eza ya kokauka makolo kutu okotala te okotala moto azilati donc oma makolo esi katani donc non na nui talaka na mama mpe abi na ndako ndenge kaka boye ese amimoni ebi amimoni te mama fo omipesa valeur na baka toujours ke soki omipesa valeur te moto akopesa valeur azali te valeur oyo te epa na yo nde yo moko ozomimemela nde bato bakorespecte yo mais soki yo moko omitikitika ozominéglige ndenge wana yebaka mobali mpo akorespecte na yo te bato bakorespecte te mpo ozomona ke yo moko ozomipesa valeur te valeur ekoya yo moko nde okovale yourself mongisa nzoto na yo lataka bilamba oyo ezali normal lata bilamba oyo ezali descente ozomona ke obana tu koatire esa nini koatire mobali na yo ozomona soki omonike nazwi mwa bapoi mama dina kolia te soki omonike oza moto oliaka mingi obe soki omolinga no monene wana mpe salango mpe ezala kitoko ozomona po omona ke okoyi munene nakoyi munene omitiki na yo oyoka so okoyi munene omitiki omona ke nde osusu oza soko mibebisa sumi ata na munene ata na ba XL na ono oza nango wana ba XX mais soko obi omisala na yo ke o apparaître toujours joli o apparaître toujours belle liboso mobali na yo oko apparaître na yo eza kaka volonté eza kaka volonté na sacrifice so pomoni ke alamo okoyi munene mama
soko moko obuka ngote bateka bageni so bageni lata na ogeni na msusu sa nini ekiti so mwa libu olamuki na tondo bakaju mosa sukolaka na tongo yo kozala na mbala tika kuna osukolaki te okozala na bana tongo lamuki tie msusu kwa 17h non ezala yo jeune fille et c'est le moment ya kobako apprendre déjà kosukolaka tongo ntango olamuki kaka boye opesi nzambe matondi kota na bafu musukolaka déjà ntango kosukola na soko omoni ke osukoli nde okobani kosimbasimba to mpo kosimbasimba wana mpe lisusu omoni ke alonganga bilamba olongoli yango olati bilamba no mosusu ose parfume osombi baspray na yo ezangaka te susu ba jeune fille kozangaka baspray te kozangaka baparfum te donc na mundela sa facilité biso donc parfum ya prix na prix ezalaka nango selon makoki na yo komibeta na mutu te ona ifo nasomba kaka soki nasomba kaka valentino ifo nasomba kaka chéri migler ifo nasomba kaka chano koko ifo nasomba kaka chano non somba oyo ezali na makoki na yo omeki ntango okospray ntango okopompe ozolumba sola bien instead kuwa olumba sola nzoto sola mapeka olumba sola nzoto non teke na nzoto no mama tobeta susu sede so bajeune fille teke na nzoto ya bomwasi donc teke sukola yango bien sukolaka nzoto wana bie soki basolo ezali kuna citron ezali otie na mai otiango na mai ntango osukola mpo osukoli osukoli mpenza bien omonike kuna oteli nde ozwi mwa mai ya citron wana olandisi ntina balèvre wana na basima kuna sika tosalaka kana oza koseraze ozoseraze na mapeka oza koseraze kuna mpo eza nini okolumba solo bien mais soki ozoseraze te ozobomba ngo kaka ekola ekoma zamba nde omonaka esa nini esalaka salite teke for yourself. Self-care is très important. Ataka pour na kozala beauty te, eza bien pour la santé na yo. Eza bien pour la santé na ba respecter yo. Mama ko ngato suki za kasalite mo yo fandi sukola suki. Suki za suki na tige. Chana mbele na mutu na yo. Ata une fois na semaine, ata deux fois na semaine, ozomona ke selo ka mo ndo omona ka pa mso ba tshaka ngo pe charge na suki na tige. Acha ne ma ne chaque jour. So za ba suki mso ba défrisage wana ata après 3 semaines, 4 osukoli suki na yo. Ochaki ba suki ba kabelo kanga ki wana longola sukola mutu. Tant ozo la première partenaire na yo, omona ke olmaka toujours sur la bien. O make sure que ozomba toujours sur la bien. Et mo fando zumi ese bila. Wala tiki bila mo ko toka ke lumbisu. Lobi na ngo ko bandela yango te chango pembeni. Olati bilamba mususu umoke banosala nini banolumaka kaka frere ntango ozoapparaître liboso ya bato bazosanti bazolumaka bazosanti ke ozolumaka sola bien initial bamona ke ozolumba sola mapeka ozolumba sola ya le ozomona ke ezali malamu te mobali elinga mpe ke ntango azobima mpo bango mibali bamona miso oyo okanga ngo mpe te motu oki prive mpe mobali na yo te akende na nzela akanga miso miso ekotala ekomona kaka ezala bapaster miso ekomona kaka nazaka na kamana na moko azalaki na mobala paster andosala mobala ndo esabi mama il faut mibongisaka kaka po miso ata naza nanga paster mais miso etalaka kaka donc ya miso ekotala kaka mais yo moko ndo ozali wana mpe il faut mibongisaka kaka mpo nalulaka yo kaka ozomona ke paster ye moko azopesa mwasi te conseil ke il faut mibongisaka mpo nde tozali ya miso emonaka tobimaka libanda tomonaka ozomona mpe ke mwasi mpe tali mpe ke oui mwasi mpenza mais mama le conseil na kopesa mwasi ne conseil donc ndo ozali na faut se rendre toujours belle namonaka toujours azalaka belle ata so nabimi na moye na ngai ntango na kozonga donc makanisi ya mabe ekozala nango te oyo soki okomitika ke mpo naza mwasi ya paster non yango tomona eloba infidélité mibapase mpona biso azomona ke mama kuna na ndako amikipaka na ye te aloka mobala nanga aza paster mobala aza na mai na makilage aza mpe na mai na makila ntango azomona ke yo ozomibongisa na yo te omitiki na yo okomi na yo kubuka oni donc basolo banini kuna kutu mpe mama mosusu osukolaka na yango bien te papa alinga kuta donc ozomona ke ezali bien te donc il faut ezala biso bamama to bandenge ya kosukola mpo bamama mosusu bayebi kosukola te akende na kati na bafumu wana kosukaka mbamba lokola soso non mama ntango okuti na bafumu soki omongi namona ntongo ozalaki bizi na pukapuke na bedi zwa ta na yo kota mpenza sukola mpenza osukoli mpenza omoni ke wi sikoyo mpenza nakoma na bafumu okosala mama okosala na bafumu de 20 minutes 10 minutes te mama take your time teke otamo sukoli ozala bashampoo na yo ozala bashampoo bagomage na yo ya banzoto donc ya elongi donc osi ta na yo mpenza onikiniki mpe nzoto na yo bien ozomona ke osoma mpe basavon mpe ya bien basavon mpe ya bien omoi ke ntango okobima mpa na bafumu atake moto akoti azosanti ka basolo kaka ya bashampoo na bosuku ekangami na bafumu ozomona ntango mbala ozomona ndenge wana ozolata descente
na libanda ozolata descente na ndako boye mosusu bokozala bino mibale boye so bolatela te eza nango mabe solateli mobali mwasi eza nango mabe te eza nango lisumu mpo boza bino mibale mabe nde soki obimi nango wana oki nango libanda nde mabe mai ntango boza na bino na kati na chambre na kuna ya intimité olatela ata mwa sexy eza nango mabe te ntango azomona yango bongo ekosala ye mpe bien moye moke makanisi tambola osali nini ekozala te mibongisa mama bongisa suki na yo manzaka ekoli mama kata manzaka na yo manzaka makolo kata manzaka na yo soki omoniki makolo ekatani bateka mabangi ezali oki osoyi mabanga na yo obongisi babasin ezali nango akuti mabasin ezala na mabasin na ngai ya makolo wana na baamazone batekaka na baebay batekaka moko ofandi osali manikiri na yo moko soki pédicure omikotisi wana osemba banini bakupe ongle na yo bendaka yo moko misebe mwa manikiri na mwa pédicure na omoni ke ozoloki kaka nice pakolaka osusu kosuka ozana soki omoni ke ata baspray kozala te ka so olingi oke check ndo pakoli parfait no ata na ndako nde ozali wana osi kosukola bilamba olati bilamba ozwi bilamba navolata opompe apres nini olati ntango mbala azokota boye azokuta mpenza moni ke azokuta oza propre la moke mbala oza na esengo ke mbala kuta okuti kuna oso fundiki basuki oza kuna oza so na bajojinga minene oza na bakanzaku kuna ozoleke non mibongisa mama aza mutu ye azolinga pa vivre ke wi nazalaka mpe na mwasi akota boye sheri ozobima nazobima te ozomeki osala ye mpe te na fa na bongame nanga na ozala kaka soki outi mosala ebon tofanda na biso omeki kosala ye bien ke akuta ko kaka mikonso desordre akuta ko kaka desordre akuta ndako desordre akuta bana desordre ye moko desordre donc ozomeki esika ti ata likolo eza te wana soki okwatire ndenge so ololoki soki libanda kuna ake kuna wi bazobongisa azomoke wi mwasi ana azomibongisa mwasi ana aza tendre mwasi ana aza na mutu donc ozomona ke akobosana yo mais so olingi abosana yo te donc olingi oyo atire ye donc ogarde aza toujours pembeni na yo ata abimaki na ye azoyelaka fona azongaka mosala esi nango bosala na bacoursi te omoni kaka donc juste asa zongi mpo nini ayebiki ntango azalaka tendre omusuku omona ozwa makolo na ye otiango na makolo na yo oza komase ye ozomona bama toza mpe na biso ya komase bamibali na biso le papa travail dire tika na kota ata na mwa français bapapa batravaillera dire mwa mobali soki mosala masaka mpe mobali na mama bamakolo oza kosembola se bapo balelaka mokongo pasi makolo pasi bona boye kokanga soko mobali azoyelela ndenge wana mama azwaka considération so mobali akomika mobali akomi nazoka mokongo pasi nazoka makolo pasi mama zwa bawile ezali ozwi bawile ezali nango ata bawile ya babebe oyo bandi komase bamassage wana bajohnson wana otandi mpenza wana lokwa motalaka obandi komase mpenza mase soki epi komase te okoti ata na google ogoogle te ndenge basala bamassage ekobimela wana omase na bamakono osemboli omoki ntango ozomona bongo esa nini osala ye bien osemboli bamokongo wana bamapeka wana ekosala ye bien tozala mpe na bizi ya komase bambali na biso bamama balelaka mingi bakendaka misala mosu yaki misala ya kotambola mosu ya kotombola ntango akozonga boye soki asafa na kiti wana omona abukani ntango azolela yo bongo mwasi amayele asalaka nini namoni mbala azolela mikolo mokongo mingi mwa tangawisi osali mombani mwa tangawisi nde babengaka mwasi la femme sage ye wana oza kobatiri ndako na yo oza kobatiri libala na yo tika nsala mbali nanga mwa tangawisi ata soki osala ni baprofessionnel te ataka mwa moke ntango azomona kama bageste wana ozomona ke ozo atire ye ozomona ke ozopuse toujours pembeni na yo omonaka wana oza mwasi so na nguna so nazangi mwasi ngai nasili nde bangela babaka mfinish ozomona ke bana toujours kozala na mandi na ye bana toujours kozala na nini na motema na ye donc bamama tosala makasi zala tendre mama zala mwasi oyo azali douce kosilikaka pamba te kokanga omoso olamukaka kaka boye mobala bato okangeli ekanda eloko mpo okangeli ekanda ezoyebana mpe te ozomona na bato mambala mosusu bakipana bango mpe te okanga kanda ekomisela yo moko yo moko ndo bandeke bakanda na yo wana nde mpo komisela nango so bambala bakipaka te ozomona mpo mosusu mpe akoatire mobali ezali mpe kuna na lela biso sacré ozomona ntango mpo oza na ye kuna boza komata moziki na bino donc il faut mpo sepelisa ye mpo atire ye mpo mibali aza na saint esprit te balibanda kuna aza komekameka ayeba bagu ndenge ezalaka mais soki aza na saint esprit azamba nzambe mpe aza na kati mpenza ya ame na ye afandi aza na crainte wana akokoma libanda te mpo abake
il est permis à la moi si moko donc aux la moi si moko mais mba za Saint Esprit au mona ana ko kani ko goûter donc kuna pe faut za la pe makasi pe o ça la pe travail na ondenge pe sengeli c'est une jeune fille OK kuna te bandola la ko kuma ko bimbe dulo la la kiona non il faut au travailler o yungola na mbetu o buka loketu na yo ozomaki osanini pe oyeleka na osepesi atata akobima kuna akomona mwasi nanga donc aza na ye final mais soki amonaka nini osalaka yango te soki amona koyungolaka ye te ozaka kolalaka ebembe wana otiki mosala nyonso ye moko asala yo oyebeli oyo moko te donc ozala fufu mpe kuna na se kuna donc na nzoto na biso kuna eki kosukana na yo te basalite etondi basolo etondi ozomonaka osala nini ozala facile okoatire te po okoatire so azomonaki ye pa oyo nyonso ye azolinga ozosalela ye nde osala nini okoatire ye avec na baka toujours mpe avec prière ozomona kuna pe il faut zala oyungolaka pe kuna donc moi jeune fille ezala biso bamama ezala ta bino bajeune couple bozali wana kozala kaka tokende kaka bote te non nyonso fo koyeba yango mpo so koyebi yango te omona moye mpo osala yango ekozala te fo tolobelaka yango koyede bajeune na biso bazokende mabala sika koyede bajeune couple na biso bamama biso balobaka na bango yango te mama na obali mama na lobeli yo te mais mota mwa mimi leka azopesa mwa conseil boye fungola matoi nga ma osando yebisanga ke soso mona ke moninga na oza na yo na mama na azopesa conseil so omona eza ya malamu fungola matoi yoka oyoki mposa nini obombi yango mpo ekoyeba na koyede yo mbala mosusu na mokolo mosusu ndenge ozali kozolanda biso mama na yebisaki yo te ntango ozolanda mimi kaka boye mimi kaka loba botika na sala nini apratike mpona bike kosunga yo mpo kuna na lesa te mpe donc il faut mosala mpe esalama mpe il faut atire mpe mobali na yoko na balingerie mpe ya bien kozala teka mokonsu fo toalonaka balingerie balingerie mpoza na balingerie ya bien oza mpe na banini basouvesimano ya bien oza mpe na basutiono ya bien mpe ntango kolata mpe boye ozomaki mobali mpe aningani mais to nyonso tana soki kuna mpe négligence ezali ozomona balingerie malonge eza te bakaleso basilipe ya malonge eza te basoutien malonge eza te ozomona ese elembi basinga ozolata kaka me mama ozwaka mbongo non mama mama ozwaka mbongo soki na mwa kayu na yo ata soki na kayu te mosusu bafutaka ata mwa mbongo ya mike wana mosusu mwa papa bapesaka na ye ata mwa mike s'investir bamusumaka ya chere te eza nango soki na primaire oyo eza nango oki na bashope ya normal eza nango soki makoki ezali oki mpe na bashope mpe ya normal eza nango lisumu te mais soki omonike oza nango te quand même ata na mwa oyo bamoin cher wana kaka ozomona ke soki olati yango nango olati loka moins cher letaka ndenge moko oklase yango kaka omoni ke malamu ya liboso ya bato kuna mpe na lie sacré mpe panda donc kuna lie sacré na biso kuna il faut mpe kosala mpe travail mpo atike mpe mobali na yo na ndenge oza kosala travail wana na ndenge oza mpe koyungola ye oza kobalola ye oza kokita komata donc oza komona ke kuna mpe okoatire mpe osala nini awakangama mpe na mais soki kuna moni oza no kaka bwete te kuna oza no kaka oza na osi wululu oni kobongisa nzoto na yo te yebake mwa atire eza te donc il faut ozalaka toujours ba o make sure ke oza kaka reseke babi kozonga vierge te mais oza koentretenir napesaka toujours conseil bibaka bakeza nango bien te bafruit oyo kaka nzambe asala oyo soki oza kolia yango eza na bafruit wana esalake ekenda ekonourrir nzoto no ya bomwasi ekonourrir yango te ozomona soki ozolia bastrawberry wana soki ozolia banana wana soki ozolia yango ozomela bacranberry wana ozolia yogourt naturel bafruit eza ebele soki ate ngo ogugola yango wana okomona ke soki ozolia yango babelaka leo totiki ozolia yango mpe komati routine na yo soki ozolia yango okomona ke ekotraite yo mpe omona ke ekobongisa mpe poso na yo ozala mpo baposo te poso baza toujours mpo ozonourrir kati na yo ozonourrir kati na yo yango nde esa nini ezobima libanda donc mama azala active ezala kuna na lie sacré jeune fille ezala active yeba ndenge ya koyeba na kosepesa mobali na yo mpe kuna yeba ndenge nini okoyungula yeba ndenge okobana kobala loketo wana yeba ndenge bapartene bana kosimba po ete mosusu na nsima mobali nanga oza nini akozala sensible omoni ke kuna match na bino esala nini ezala toujours mais soki oyebi te il faut kotuna omaka voke libala soki oyebi te makambo nyonso fo kotuna kuna so na ozala nde mpo neti topesa bana biso ya moseka ayebi na ye te supposo mama oza na mwana moseka na yo ayebi makambo oyo banda botama ayebi na ye te lokola bana na biso mosusu bazokola kolo misu paipai bayebaka na bango mais so nzambe asali ngolu oza na moseka no na ndako lakisa ye biso oyo okoka teke oyo mosusu oyoka na osoni luka te mosusu mama oyo bamama mosusu bazala bango sans tabou
alakiselo mwana po kuna mwana sa nini akende kofute te eza très important makambo ya chambre eza très important nzambe mona moto asala yango kuna la jardin d'Eden soki amona na bakatu soki nzambe amonaki Adam aza ye moko nzambe nga kosala Eve te amonaki Adam azalaki bot azalaki na mutu te azalaki na compagnon te yango wana nzambe asala nini atiaki Adam wana asalaki Adam Eve po asala nini bazala en communion se multiplier ozomona kamba se multiplier oyo ye moko nzambe ne moko asala yango ezala bongo tokoni yango te olobaki oyo tokoni yango te oza na bana ya basi yo soki oyo asoni ya kolasi azose prépare po akende na mariage soki akasoni il faut yeba ntango akenda ndako libala na ye kuna na chambre kuna il faut yeba makambo basalaka kuna ntango akomi deja na fiancé déjà asa abimi déjà il faut obana soki koentraîne mpo kuna azala fufu te ezala mpe mibali mpe mosusu mpe monake mobali mpe ayebi ne mpe eloko moko te o mosusu abandaki kobanga na ye nzambe mpo eza na bafame mosusu mpe abali na ye mpe babengaka ni chaste te soki chaste soki nini yango wana ayebi na makambo basi te bon soki aza nsini te akebana ndenge nini akebana sikoyo bana nde nyonso to esala nini esanga mpe préparation ozomona ke préparation soki papa po tipe koyede mwana yo ezanga lisumu te oyede mwana so na nongo oyo yango tootelema batabu efesila oza na bana mosu ya mibali omonake mwana azaki mobula ya basi te azoke siko libala ayebi na ye te ndenge mosu akobandela te lukela ata ko soki omo yoka ata soni lukela ata ko chance alakisa ye ke na premier jour ezala boye ozongisa boye osala boye mpo osala nini apesa mpe mosusu mwana bato mpe ya mwasi pasi te nyonso te fo koyeba yango fo koyekola yango balobake on apprend tous les jours soki oyo ozonéglige makambo wana non fo bana biso bayeba yango surtout so omo ozosina mwana oyo libala mwana fo azala préparé bino bajeune fille fo bozala préparé kozala pressé te soki omo ozana na maturité te fanda lisusu yekola lisusu omake sure ke makambo ya libala mpenza ekoti yo oyeba devoir na yo oyeba responsabilité na yo wana de soki osala nini omemi mobali mpe bapara na mais soki omoi nano okoki nano te fanda mpo kuna so oza na nerf solide te ekokata na yo yo oti na bizaleli na yo mobali mpe oti na bizaleli na ye sikoyo mpo esangana bo donki yo longola oyo ya yo ye mpe alongola oyo ya ye eza facile te donc na maso mpe kotiaka nzambe liboso afin ke ogarde mobali na yo na nzela na bapriere mobali abimi bondelaka mpona mobali na yo bapesaka toujours conseil bondela mpona mobali na yo nzambe abatela nzela mobali na yo mpo satan azali wana aza toujours kotia bapiège kotante nyonso ekomi na mobali na ngai nkolo oyo ezali ya mabe mpona kodétruire ya mobali na ngai mposa yango mosika omeke ta oza mpe koprie mpona mobali na yo mbala aza kokani ozoprie mpona ye omoni ke ozo atire esusu aba mwasi apriera mpona ngai mwasi oyo mpenza nawaki kobosana nawaki kobungisa ye te nawaki kosala ye boye te nawaki kosala boye te ozomona ke mbala kolinga yo lisusu abana toujours kozala toujours pembeni na yo omeke libala na yo kozala herese yo kozala herese mobali na yo kozala here bana mpe bakozala here donc yango nayeke topartage na mokwa lelo soki video ekutani na yo jeune fille partagez vidéo jeune maman jeune couple partagez vidéo pour ba jeune couple msusu ezala biso ba mama pe partagez vidéo ba mama msusu pe sto bungsi tendresse to sto bungsi makambo nyonso ba responsabilité sto bungsi déjà oni ko lamela sumo balite oni ko kipe balate okomika ba engagement na yo moko ba musique ba camarade ba nini menda kuna yo o ba fuenda kuna yo ozomona ke nzambe ata nzambe osala nini akoyeba na kosepela na yo te nasukisi awa nzambe apambola bino tokutana so na prochaine vidéo.